Bonjour, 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 mbote, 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 Par la grâce de Dieu, appelez-moi qui m'est qu'un calco. Non, bon, si maman est tout bête, on a plus de bambote. J'espère que vous avez mal à l'amour. De mon côté, ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe à mon oiseau, batte la bise qui m'est Ezali. Nali bot en abyss, on a famille ni tout qui m'est Ezali. Nalinga koué baye bangaye. Baye au bolinga maman, il y a ni tout bota maman, il y a ni tout bota mal à mon salam. Appelez sa maman koué baye boza bien. Les trois au solo, quand tout mes salam au solo, toujours na barana binoke. Il y a ni tout TV. Tosolaka du vrai, du vécu, du quotidien. Et on demande comme tosolaka na katia. Chaîne abiso ya Eliane Nitutive préparant pour le mariage. Eliane Nitutive dinge boyebi. Merci ming na bino nyose tout bo disposatant na bino pona kota langa tope pona koyoka ngai. Merci na ba oh nyose tout bo partage rabe Michel maman Nitu. Parce que on rappelle mon tabinga bien maman Eliane Nitu ne yebe kiota. Ndi konanga muta a partage ke Michel. Merci mingi na maman Marthe Mokassin. Maman Mat Mokassin, je te fais des gros bisous, ma maman chérie. Comment t'as pas bisous, non, yangwana, en direct de Canada. Bah, bisous, non, yangwana, maman, nga. J'espère que vous allez bien. Ou pas que vous rappelez nga lobby, vous rappelez nga te, maman. Eh, na seule réclamation, hein. Maman Mat Mokassin, réclamation, wana na salle. Ou pas que vous benga mwana, ou benga mwana te boindeni. Benga mwana, yot. Oh, mwana, oh, c'est ta fille. Eh, hey. Ha, montana, montana, maman, na yé, ça la zoua te, pe sa zoua te. Montana, montana, maman, na yé, bande, konangaye. Merci mingi na ba maman ba portanga conseil na ba maman o balinganga bazé belé na impisa kabino papa vous vous trompez bolo ba ko ba o balinga ko ba muke non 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 o balinganga bazara vraiment belé puis na impisa kabino ki il y a une tout TV c'est pas la quantité qui compte mais c'est la qualité moi c'est la qualité non la quantité c'est la qualité j'aime bien la qualité là la qualité que j'ai là c'est ce que j'aime et la quantité ne me dit absolument rien c'est la qualité qui est plus importante que la quantité to rosola mo muke na impisa kabino ki du vrai du vécu on est tous en quatre il y a une tout TV Toza na mboka poto, to vivaka na poto, to ebi nenge poto elekelaka. Na poto soki muto esika, aza nanu na mukandate soki aza mwasi akuti bandeko basi, akuti baninga bako oriente kaka na femme de chambre. Bako ebisa yo ke kende ko sala femme de chambre, loko anano zi mukanda na yote, ifo sala nanu femme de chambre. Soko sali femme de chambre, mko loko zo mukanda, soko linko change musala, uko change musala. Me loko lo yesika, ele kwa libose zani femme de chambre yaonde uko sala. Ce qui va orienter la femme de chambre, c'est qu'on va orienter un ménage, ce qui est normal parce que, oui, on a beaucoup de batoussika, on a beaucoup de candidats, on a beaucoup de candidats, on a beaucoup de candidats, il faut que ça soit oyo. Okuti mboka baza ko bina lokolo moko yo pela na kotika la simama bendenga ba koriente yo ndenga oyo ko sala c'est comme ça c'est vraiment normal eza vraiment logique ya ko sala bon po soko salite oko vanda na ndako soko vanda na ndako okolia nini soko vanda na ndako okolia nini Na mboka mopaya, na mboko toza na mboka poto, po muta pesa yuza facilite. E pui, muta malongaza ka muta chaka loboko na seo ya lolombo te, muta malongaza oya tele makakenda akuluka. Waneza pona makamboe talibana basi. Paske bandiko na biso mibali, bana biso mibali, bandiko na biso mibali, ba kongole, kongoleza pasi po muna kende o homme de chambre. Hey, yo muna kongole kendo selo homme de chambre, zui wapi. Mala mwa kikane echafodage. Aki nina gardinage. On est misala ou bande kona bisa mi bali. Basala ka seki en normal. Mwa mbale aki niko buka ka mkongo. Bosa buki mkongo na mwe. Bon na buta o sepe sa maman de ene. Mkongo se se buka ni. Mwe mama sepe la pe na buta o zaate. Po mkongo lo ketu le ren. Ya onde sala ha makambo. Po soki ya mwe zaate. Makambo pe mwe salama. Ezaate. Liso to suana bino. Nengna suana bino. An fami ka nenge zala ka paske. Isi se la fami. Na binga ka bino ma fami. Vous êtes ma deuxième fami. Et on a bien rabino ma famille du cœur. Les autres au soleil, telle famille moko. Et telle famille moko, on de konabiso moko à moi si. Aza moi salibala. Aza na mobali nae, de quoi à moi si. De quoi à moi si. A bien si petit frère nae ko outa Congo, petit frère aye. Na poto. Nambo kanabiso aya France. A outi Congo aye. Koye aye, koko makomi. Mobali yan de quoi à moi si. Aza na société nae ya échafaudage. Aza mokonzi. Aza na entreprise na ya échafaudage yende azoka bato ayeko tchaba ngona musala ya échafaudage baba nda ko sala bato mingi oba kena musala ya échafaudage kande na utube sabino ki basi bakenda mingi na femme de chambre mi bali mingi bakenda na gardinage soki akena gardinage te akena échafaudage
échafaudage ezan musala moko ezaka na pasi makasi ezalaka na risque makasi ezan vraiment na risque musala échafaudage ce qui muto a raté et qui a yebi ango mala muto a kwei po abika ezan pasi mingi mingi batika molimo bakufaka bakendaka nazas ko na ndeko moko oyo ye akwaya ki na échafaudage mais chance akufa kite atika na bon moyime abukani poto koma na place ya ndeko akwaya ki abukani e hotel na ni e banini ngenin nde na hotel semne ki beau frère na ye aza kolo musala ya échafaudage yende patron nango grande sœur nda ben seke na poto ok ça la wapi osa ka pa beau frère et pas ya beau frère nenga kote seki seme ki na musala azo sala musala mbongo zo mona na te ba te échafaudage bazalaka soko sali musala wana ba futa oso ki 2 mois après nde ba pesi une explication ezate ko sali musala musala esili ba futi musala te bango ba futa ka 2 mois après nde ba yaka ko futa musala oyo so sali osali musala na juin ozo mona onuka ati na mois d'août ba fonctionna ka ndenge wana siko yo grande sœur petit frère azo vana na ndako na ye petit frère azo sala musala wa échafaudage o eza musala makasi pe musala ya pasi mais yena mobali na ye ba futa kale ki na ye te pona nini po leki na ye vanda ki pa na ye pona nini po ye mutabeng sale ki na poto lokola eza na bato ba sala musala échafaudage awa parce que bango mokonde ba pesinga lisolo na bango o ya échafaudage na la ki sabine lokwa ngoto ka po bato ba échafaudage échafaudage mutayeba ka pete échafaudage ngwe za la kanini ka échafaudage asala ki échafaudage asala ki échafaudage siko yunga échafaudage ngo eko kuta lisolo kutinga kaka na kacha nda kunanga awa po musale zo sala mabazo sala ba travaux ko ba osa ba travaux ba monter échafaudage ngo awa na la ki sabino musala o ya pasi oyo nde kwa zo sala mais azo zo ngo li futi te tinde kwa sala nini abukana voilà ba mabende oyo e moyi makasi bomoni ba mabende oyo nde bomoni ba installer yango awa installation o basali a ba osa ba travaux apa na biso ba rénover a bangi bacha eloko to bengi peinture alors pona ko tcha peinture baza na besoin ya mabende oyo to bengi ya échafaudage ndenge bomoni yango boye pour que bako kaka komata pour na basala musala ya peinture bomoni nga mona zo kana vertige ne na otala boy bomoni échafaudage yango yangoyo mabende o ninge ba chango bonde bomoni ezo pour permettre bato ba sala musala alors tant na bande ki kobima tonto wana moni nga mama ni tu ozaka amanga bien ozaka bien mama au sala ka be mission nous au sala be mission bo en tout cas na kute ni na yo sala ka bien tika na pesa o lisolo ko mela ki frère monto bande ko sa na ye comme ça o sala pe na bande ko na ba sœur na biso que o bengi si le ki na ona poto bo moni ma bende yango ya échafaudage na biso ka bino yango yo nde bo moni abi to zeki na moninga na biso moko to bande ko sa ni musala ya échafaudage oyo muta bengi se ki na poto grande sœur na ye grande sœur a bengi si petit frère na poto o bing sa petit frère na poto akuti ki beau frère aza patron ya échafaudage au société ya échafaudage nde bomoni yango boyene na ola kisabino alors ko ke sa place mon sous terre beau fa kamatika ka beau frère na ye atie na musala abanda ko sala na ye mama musala ngoni ngozo sala bo so zana na mukanda te ba to ba na mikanda ta bazuba 1400 ata bazuba 1500 yo o zengi mukanda ba yebike ba engagé yo wana mukanda te bango mo ba patro ba lera mbongo alikolo yo le koza mukanda te ye mo aseli ba manevo nene ko tcha ta ata tcha na mukanda ya mutu mama o bandozwa 1000 euros bien 800 euros ako futa o tendinga zo futa batu nyoso pona nini po yo ozana mukanda te alors frère na biso to bande ko sala na yo frère na bango frère na biso ne to bande ko sala ni mama ni tu le roi avant n'a pas grande sœur naïe grande sœur n'a mon bal bafout à qui était sœur repère c'est mon moins 200 moins 300 n'est notre web c'est bien que bango bafout à bango kaka 2 mois après bah travaux au salama ah bafout à bango kaka 2 mois après alors bim maman ni tout bah puis c'est qu'à 300 euros bah 500 euros parce que je vois n'importe n'importe quoi bango ce que maman yo tala musala oya passe mati ça m'a bendé oh n'attends on malili n'attends on moi mati ça m'a bendé oh ne veut monter en boy musala ya passe boy ne quoi n'azoaka kaka mbongo mke azoaka 300 400
so balingi ba pesi balingi ba pesi te wana ko ka yepe ya yakuna eh nga bingso na poto yo yebite ke nga na sale femme de chambre nga pe mkongo sala nga passe nga na bingso na poto musale za passe ozo vana na ndaku na nga ozoli ozomela webi passe nga na moni na mona ki pona obingso na poto. Donc il y a na mobile na ba zoli ya mbongo ya o za propre makila na o ya za ndekone a préférer ba lia ka mbongo ya ndekone y a na mobile na ba lia ka mbongo oyo mwana mama na bango azumo na passe pona ke ne musala ma préférer mbongo na ba lia ka ngoye na mobile na ye ba pesa ke ka ba mbongo moya mike mike ya ndengwana kaka alobi mukolo mususu mama Eliane akoumela na bino mingi te abi mama ya nitu mukolo mususu ka ndenge zalaka Yesera zaki ko gangela petit frère naye abosen ke petit frère naye azal kolo ya eloko e chafodage oyo mama yango bango ba pekisa bango ke soko zal kolo akoza na telephone te eloko soko zal ko nango bande ko koza na telephone te pona ko monte mabende o bande ko nanga boza na telephone te bande ko s'il vous plaît alobi ye petit frère naye ah solo ki na seme ki kande zala entre bango mi baleki ame bof ndenge nini ngai vraiment tisiko kaka nini na ozo balarte na zo sabino na langage yo yebse ki ngai bof metisiko kanga na ozo ka balarte bo ndenge nini vraiment nga pena na makambo ndenge na abona tika pe chérie nga na kini pena mwana ifuna tindela ka bango mbongo siko nga ba mbongo na zo zwate ezo sala nga vraiment mobulu esa nga passe en tout cas na na besoin mbongo basola ki na seme ki seme ki na seme ki basololi ye mobali ya ndeko na mwasi soki ndeko expliquer mwasi ndenge nini o petit na yo amakinga respect aho senga nga mbongo yazo vande pala nga azoli azomela aho senga nga mbongo ake koyebisa mwasi na yeke leke ya manke respect ake kopesa rapport ndeka ezalaka ake pesa rapport ke ba manke respect nzoka leki amanka ke respect ya senga ke ka mbongo ke no na senga ka bofu na nga mbongo na ngai oyo nazo sela musala zape mbongo akabela te mbongo musala na osela musala na senga bofu mbongo bofu ke kufunda epa ya grand sœur siko tanga fundi lokwa bofu afuna na telephone grand sœur pe abengi leki nzoka leki azaki na likolo nde bozo mona bo mabende leki azaki na likolo nde bozo mona mabende bo leki osa musala oyo nde bozo mona ko kanga kanga babiloko nde bomoni mama na ngai ye ya bengi yo ogi oh, gina lobina yo baninenge nini ke no maki mbala nga respect hein ogi yo banke mbala nga respect nenge nini eh ogi yo ngo bomela nga libala ngai encore grand type grand type ape ki libala liboso te ki libala misato ogi yo ngo bomela nga libala ngai baninenge ke no maki mbala nga respect ke no sema mo ogi nga la bengi sio na poto yo yebi passe nga na mona oyebi nga mkongo na nga ne mona passe po nga la bengi sio na poto ogi yo ke no maki mbala nga respect bandeko Ogi azeki na telephone. Ogi a trébiché na telephone ndenga banako so na ye yaya Ogi a koya Ogi a bukana. Ogi a bukana lokolo bandeko na nga chance tikali na bomoi. Échafaudage obozo mona ki échafaudage. Nde bomoni yango a. Ogi a bukani lokolo Ogi a koyi pouf a bukani lokolo na loboko poninga koya ki a trébiché ki na lokolo na loboko Ogi a bukana. Lokona loboko eh baninga bazalaki na ewana bakiti eh nini nini hapo na banao so na ser na banao ba yoka kipeninga oso na ser ninga ser azo gangela ye kwa cheki o parler kwa yoka bien de ser azo gangela ye ogi abukana bandeko yango wana ba tonto o ta ba mona kinga ba mamelian zali solo na biso oyo moninga to banako sana abukana likoha nini grand sera bengisa ye kwa grand sera bengisa ye ba futa ke mbongo na ete ko ba futa ke mbongo na ete a réclamer mbongo na ame mingambo po na se réclamation ke bangi ba bibi sela ye libala ogi a koya buka na lokolo na loboko ndeto ba boya buka na lokolo na loboko poto ogi a ye ogi a sali kaka 2 ans na poto atika mwasi na mwana kishasa lokole bukana ogi petit siko na lokolo ngi bukana ki pe mukanda pe na na zute parce que mukana bande ko sale ki mukana na ete kuna kolo mukanda accident de travail kolo mukanda siko mutaza bénéficiaire kolo mukanda zo bénéficier na accident de travail ogi lokwa za na mukanda te ogi azo souffrir po mukanda ezalaki ya ogi te mukanda ezalaki na kolo nango ndenga akwe ki na lieu ya musala babe za accident de travail akwe na musala mukolo mukanda ndaza ko bénéficier sikoyo na mukana na ye na mbongo baza kofuta ye ya accident de travail ya bukana lokola bukana loboko moya sa susu musala ezate aza ko beneficier ko muto bande ko sa na mukanda ogi abukana atikala bongo pasi na pasi likolo nani likolo ya yaya muto aza na mabende boye oza ko bengo zo gangela muto yebika saka musala ya mabende
obengi moto za kogangela ye mwana mama na ye vie baby te vie baby te vie baby te vie baby te bande ko foko tala soko za likambo ko swana moto yebi position ya moto te o yebi position ya moto te et lo ko neza ka mingi mingi atape na biso basi ko mono ko benga mobale zo gangela mobale zo siliko zo te ozo yeba te ke mobale na ngaza na volant nde mobale na volant boye na tungisa ye mingi te moye leki na koti na ndako pardon biso basi to zana ba erreur wana mingi o ko benga mobale romona mobale azana volant yo wana bani ke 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 o bandi ko soane sa moto azo kumba moto ka zana volant me mobale ya ko sala accident likolo ya makelele ba solo la kana moto likambo eza important na telephone pété o yebi état d'esprit ya moto te o yebi ndenge moto azo te ko soane na telephone te likamuno soza important ebi ke likamu ko toucher moto ba solo la kango vis-à-vis na présence ya moto bo solo na moto likamu ki ta likambo ezabo ezaba bengi ngo dialogue o solo li na moto na misu na yemo ko bozo tala na misu na misu soka nga pike crise o chema ina vert o pc ma yobi mela ma ikitsa motema ba solo la kana moto ndenge wana e apprendre bandeko e apprendre mwana mama na yo yo kutu ndo fwe bisa mobile noke, ay papa, ata yo moko, mwana wa yesika, na mboko yo. Mwana mobile yo nabisi bino asali 2 ans. Asali 2 ans. Oza wa te yon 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 yon. Asali kaka 2 ans. 2 ans ya pamba. Loboko na lokolo e bukaniye. Mukanda banda ko sela ya yete kolo mukanda za bénéficiaire kolo mukanda mtaza bénéficiaire pozo sala mukanda ya batu kolo mukanda na minito avana alanda ko lia kambongo na ya accident de travail a oli ambongo na ye me muto bande ko mona pasi azo ko matana mabende akuya bukani likola yo yaya kolenga la mobali za mabete za malamu yoko tuna fa pesa mbali conseil ezala bato bele o ba faire travail ka batu ba sans papier ba nyikola ka bango makase mabende ona otu la sabino biloko eza très dangereux mabende o yo eza très dangereux bino ba patron o boza ka bosel sa bato misala na ndenga molili ozinde kono che na musala zosa me futa epe mbongo na ye futa ye mbongo na ye lia muke deja balobi ke muto asaka musala so azo 1500 muto ayi asana mukanda te soki muto abike na pension musala na mukanda te abando peso kaka 1500 ko le piuf ye muka leke la kango poni ni oza mukanda te babite ke so za muto za mukanda te za muumbu so muto za mukanda te funyo ko la ce n'est pas comme ça to mona ka via lelo ya lobi to yeba ka te bande ko nanga kutosala na ka mabete ozo tala ville lo lobi oyebi to ebi lobi na yote muto ozo mona pamba lelo lobi akoza la muto munene muto ozo négliger lelo oyebi vina yete avenir na yo yebi tenza meka muto yebaka avenir oyebi te bande ko négliger muto na vite en plus il faut pas vouloir faire du mal aux autres gratuitement ils a bien te ko lingaka na sala ka muto passe ana batu mususu suka sali muto passe te ko sepele te fois sala ka muto passe anyo ko la ka muto wana motema nekiti so sali muto mabeta ko kakate eza bien te bande koza malamu te. Yo muto nzamba salo zana ba bon sens na yon yon soto. So ngo sali kamo. O tali le pour et le contre. Eske le kamo na o sala. Na zo sala mabe. To na o sala malamu. Ya on leba pasere ba komiko tena mamba. Ya bilama na kasi ya ba eglise. Po na nini. Ma te eze sou sa zwe. Te na te ya nini. Ah na pesa ka exemple ka ke. Papo yon babande kwe kolata bilamba. Abeb sa generation. Non mutu faza la propre. Abeb si nani. Abeb sa ne muto. Ta chaka pe mutu libo na poche te ke. Kendo kendo somba bilamba. Non. Yo na baba pasel baza suna mate ya kote ya te. Bokonza likolo ba lakisaka ngoli susu batu te. Bokonza likolo za kasusu teke botika. Eglise kwa babotika masu mweza la kali susu te. Eglise kuma kaka. Soki pona badimi bato na neglise. Bando ki. Tata mwasa aloka yo. Papa kuluta aloka yo. Papa leki aloka yo. Vazi na binu ndoki. Kamaradi na wana ndoki. Wana ndo mwene eglise. Tala nenge kotonda. Si tout le monde a été célibataire, il a été célibataire. Il a été célibataire. Il a été célibataire. Ils ont compris. Ils comprennent que c'est naïf, pasteur. La plupart comprennent la naïveté. Ils comprennent que c'est naïf. Tout le monde a été naïf. Parce que ce sont des commerçants. Les pasteurs là sont des commerçants. Ils ont commerçants. Ils ont commerçants.
bozo kene neglise botoni neglise boche mabonza na bino na pesa dim apo bandeur réclamer alika mais mbongo wana est-ce que ma pesa ngo nzambe nzambe na pesa mbongo le l'argent lui appartient Dieu n'a pas besoin d'argent tant au pesa dim yeba ke passa au somba pe la mana ya lati pasteur bazo te mambo bilamba bongo ba changer chaque du chaque jour lundi lati la mambo susu mardi la mambo susu mercredi la mambo susu un homme de Dieu doit être propre celui qui prie ne doit pas être sale ne dégage pas la pauvreté un enfant de Dieu ne dégage pas la saleté ni la pauvreté balaba bongote kolinga ko sala mutu mabete oyebi lobi na yete sko yo mwana mama bukana loboko na lokolo mbongo bopesa kate kipabilité wana otikana wana mutema to tikana ngote ekotyo na mutute ekotyo na mutute mwana botama mutabotama mobimba atamula makolomba lena loboko maboko mbale lelo komi boate ota la bosiko na kati na asalika ka 2 ans na poto s'il vous plaît 2 ans Ntoseka 2 ans na poto. Obengisie oui. Metan osa lise musala mefuta epe mbongo na e. Bu fute mbongo na liko lako lenge lanko babi. Babi sero na ya 3e libala. De mabali kufu eza 3e. Donka lenge laka mbali na faso mwa zo lenga abi. Mi bali se kufa ya mese to se kufi. Batu bakolo ba nini. Ba mama te kufi ya se loko. Teana basi babota ni mibali. Babota bana seti. Mibali seti. Bana bango. Mbali sobi ya linga yo. Kulinga na yo. Mbali bakipate. Sobi ya linga yo. Tuzana bana witi. Batata witi. Yepo yo boti so nevi ya mwana. Mbali bakipate. Isifika ka linga yo. Lamu. Lamu kufu tu ha. Voilà comme nanga to swana bino yango na bandeko na ngai soko zana mobali no za chef d'entreprise ata zana na société ya gardenage ata zana oya échafaudage ata zana ngwa ya nettoyage peu importe le bané papa bato zo selisa misala oyo futaka bango po lelo bazo bato misala na yo yebite lobi soki bako za banani o yebite lobi na bango soki kozala ndenge nini konyoko la mutu te po azangi po mutu zana ngwa to nyoko la ye lobi na ye o yebi ngwa te jesu nzita yemba ayemba ni kanganga photo etika lona mémoire pour lobi mkona ko bonga obando tala photo na nga wana pona lelo to suki wana que Dieu vous bénisse God bless you Mungu anubariki tata nzamba kalosa kumuna nzamba ni beshalen bana betu bonso je fais de gros bisous bye bye.